Il y a quoi? Faut bon la motema grâce mbizi. Yo ata ba fingi yo te faut les cas ou finga. Moi ça me fait pitié parfois parce que mon moment to comme yo. Ozo la maladie na coronavirus yana. Maladie na épidémie na oza libanda na zo bomba na ebisa bino so bozo mona nombre de morts nde batu ba okufa. Est-ce que bino bo tala ba information? Na ça moi rimé et on toujours cap papier bon. Nombre de morts batu nde bazo kufa. Bino bo mona ngo ba je peuple nenge zo kufa. Boye buku tote o ba la sabino ya bandambo bon ba ongo bazo kufa na banda ku bana mike batu ba bazo kufa. Mais bo comprendre neti grâce mbizi yo zo comprendre que mu pepe mo wa mabeza libanda faut prier o bomba Rachel na maboko ya Nzambe mutu no so na posa za la kimia po batu ba vandi na ndako pona ba konerité batu ba vandi na ndako po mo ba pekisi bango comme ma sérieux o sentiment so bimi libanda kaoki première fois mambo eleka na mokili nde mo Nzambe lobaki na Bible mukola suke tozala mukola somo grâce mbizi na zo te yo zo comprendre te que vous allez somme talaka mama paradis na vanda na ngwende na palais royal na te ma yo finga nga lobi pa marelo mwaka mais nga na yeko te ya yo po mukile komi mabe grâce mbizi monde baby yo zo ya kufinga nga bon na yeko te ya yo ya grâce mbizi zo kimia so muta finga yo te kufinga kete mukile baby mbisi mukile baby grâce talo zara na zema Rachel awa sala AVC na libumune zema muno etenga marapo muno on petit le zonga te grâce mbizi ya Nzambe bo kutubela masumu bo sala eso prière ponga la prière lobi na tali vidéo tali osala linga na tali ozaki na live pa marelo amoka ngabi o nyoso ka na page na tala marate yongo ki sala live na les news na tali ngabi oh do makambo la pesa grâce mbizi conseil essuyez la personne conseil bien mais yo finga nga na bi ba peuple nga ba public ba bisa Chantal bola biso to lingaka yo rendre te na pesa grâce mbizi conseil na fingete na so ane réellement pour ya bunda na ba faux profil pour lobe yo ka ki ngwaza na plus de 200 commentaires dans les news ba nzoi bazara ke na ba soda mabe bato ba legi satana na kanda ba faux profil ba ni ataki poto na kanda mukili Nzambe comme beba grâce mbizi faut so kimia linga ko tuposa la nga vidéo pa marelo moka oya ko finga no nga finga tunga piso ka conseil mambo suyo na biso ko pe nga za diversion no te diversion no za Karine na la piso conseil po yo avant nga piso conseil ba comprendre te yo mto fibane ko finga nga ka boy bo ndo finga nga ngame mbisi alangwe beni mbisi nga la piso ko conseil o bandi ko beta vie na yo grâce mbizi kingasa na suka pondo limbondo yes donc plus de 200 commentaires dans les news au bundela kina bango kuna ngate nga pesi conseil zo finga ma paradis ba le karaté sika ba tanga komba Chantal so tanga kombo nga ndenga bien ba faux profil nga nde bazana ba ko yabo ba chelo ba j'aime soko bandika ko tumba bango ba tumba mabe bango ba legi na sidi soko chelo kola sidi kote za soko to bango 2 minutes za raté et grâce mbizi au moins mon sa la vidéo na page ça toke pas marelo moka nga na peso ko conseil mbisi na ngai ya grâce kota le longi na nga aya grâce tala longi na nga kota la melongi na nga be ya mbisi tala bien kota le longi na nga kuna makia na na chema rouge moya ba ba ngo bordeaux kota melongi na nga bien grâce mbisi yo mkono na musika mbisi tala no chaka ba choko ba makasi choko télé au milieu ba super appétit pour camoufler grâce au moni longi o uta na Congo Brazza yango na olo zanga na zemi masque ne lata ko longi wala bo longi na ko gane longi o tala mo sala mungi sans poudre na tongo na biete na bola ga mo periki na ta mo loose tande na za tala façade de pharaon mutu mukelo wala make libata tala ngama nde na zambisi esa yo mo so bachenga na yo mbisi ngana zo bima mkono na yo ayambisi luka kimia na Yesu grâce mukile baby ndeko na ngatra ba coronavirus oyo zo boma batu grâce soki lo no yoki yo kufi grâce be yo tinga na kufi ato yo loba bote ko sala passe na mutemo bi bola kufi mutawafula kabiso kasi mbisi luka kimia ya yo zo leka na les news zo finga nga la fingi yo tenga na lobi kaka ke ola sa susu kiti akwirite pola baron somba na mabe o monta jusqu'au okomi ko na sebilo kwa ndako elebi na yo mona video wana
makambo tosala yango kala ya kolakisa nga nalobi olakisa te okoma olakisa bakiti wana grâce kiti wana otia na ndako ya même pas plus de 2000 euros ye nanga fartir ya mbisi na ngai grâce toluka kimia na yesu ndeko na nga yeba nzambe grâce mokili ebebi tala kiti wana olakisi biso ndako wana osoi-disant studio ovandaka na Paris biso ngai mpo osali ndenga émission yo ovandaka na Paris et Paris bana baza na éducation bien biso bato babanlie mais grâce ozo sokomi trompe oza bourrique na fingi yo te ndeko na ngai na mposo kaka bobangi nzambe corona bobangi nzambe grâce nalingi baproblème te ndeko na nga kotaka na bosta ya minute prière de réveil prière de combat esika tozo combattre satana esika tozo éliminer satana tozo linga to boma ye prière zo linga détruire ba vie na biso po biso to bikela ma nzambe tozo ba na nzambe grâce sambela tubela yaya uzaka na zemi ya malade frappaka o bene yaya boyi bisika bocha makolombisi ye ba nzambe yozo leka pa Marie-Laure mwaka mbisi na nga ofinga nga mbisi na pesa koka conseil na lobi pe mabete na bike mbisi yozo la kanela tembena la baronne ngai te kala baronne azarasha litongo tia adoration sambela nzambe zo sambela oui po nzambe to zate mbisi ukumona kusambi tisi apamba te ukena na tisi wana wapi mbisi soko kufi tisi wana yaya na ba voiture wana ozaka na ya bakimbambala wana ya ba 200 euros ukena na wapi na dilita kuna yaya mbisi na nga hende kona nga bongo na motema nzamba komi na moment na biso foto bundele bitumba oyo ezoleka na mokili po biso nde toza ba disciple tande bazokata biso ba prière mokili bébé ya mbisi na ngai grâce nasali yo nini chérie ma chérie mama na Rachel mbisi po mwana komone Rachel mbisi na mona arde la sabso arde naissance moi no soki tatani na déclarer ye pona nini to bomana ga boye mbisi na ngande ko na ngai tuzala na paix to priya ka to bona mitema yozo leka pa Marie-Laure mwaka na Canada ofinga nga esenga na finga ngona pesa ko ka conseil ukomo lakisa biloko ndako uzo lakisa nga babilo kono suyo lakisi nga wana pona Rachel Rachel zaka na kichibwe mais grâce mbizi osa buriki na mutu grâce maintenant so bakomi na moment ko sambela yozo luka rando nga rando te na pesa ka conseil nga public na nge boya makambo ya kofinga na boyi balanda nga ba privé maman paradis to sepelité kapité ko finga tem ko finga za mabe pesa ndi mutu conseil même to sepela ba commentaire c'est comme ça grâce yo zo finga nga moni banzoi ba kota ke banzoi ba luka ba finga maman paradis te na pesa ko conseil yo finga kinga yo finga mobali na nga o finga même na mwana na nga na ko finga Rachel te grâce mbizi la sexy momo e comme ko finga bana batu mabe momo e baby abisi grâce mbisi leo zole ko finga nga fosa na nzeta mino onika ka mino na bokoko po coronavirus oyo zo kipete mbisi nanga tombo mana te nazande kona yo benga nga na privé obanga nga pona nini mbisi ofinga public nanga ya fingi nga na pese ka conseil ke ko sala batembela nga te grâce mbisi munoko no etenga maki polo baki ke omelisi AC4 okomi munene mais ndenge okomi munene mais munoko na oyesaka ya kotengama nga lobeka bon grâce mbisi na nga la sexy na nga ngana finga ki yo te mama to luka kime mukile bébé ya coronavirus mbisi to le kana suna betenet to finga na ka grâce mbisi kana osana nga rando no te poso na sa rando no to bolo cerveau na lingi mambo na te mukile bébé ngana ko sala rando no ndeko na mbisi ya Rachel abotami na moma mabe biso nyonso bana mabotami na moma mukilizo beba babokeli biso soki loko ngo wuti wapi soki malade ngo wuti wapi to yebite epidemie mbisi mbisi na nga ukomola kisa biloko ndako kichi aneza même pas 2000 euros et même pas 1000 euros kichi na tisi ngala lobaki mabete ngala baki yoza yaki tembe o Karine mokonzi la yaki mwana bato yaki asala ko émission te yo mto bande ko finga ye to mona ka toza batu o vende pas batu ngapi lobike ba chino bazoli ndako bazo futeli ndako ba fanya Karine est-ce que la fingi yo mbisi côté wana est la vérité mbisi t'es trop méchante oh les gars Marie-Laure mwaka on finga ngana saluer le côté t'es trop méchante franchement grâce c'est trop méchante c'est pas bien
partager grâce Mbisa yo comme message. Pas ça déjà wana. C'est trop méchant ta ambisi. Okomo lobala mo bebele bele o dezawa nga falia sala nga joyeux anniversaire à cela mototé mbisi za boriki mbisi za zoba oza mbisi za na mère nini oza na mai nini mbisi pour fali mutali bossa sala joyeux anniversaire yo nga so na bina tana fali sikoyo na bengi kaka sikoyo tout de suite après so ba sala ko joyeux anniversaire wana grâce na ngai ma chérie pour na fego la merveille fragani nga so na bengi ka sikoyo biwa fali na bi ndenya zala il peut pas l'engager, on appelle ça que si c'est du cap nanga, mikolo aigle. Ah c'est l'anga anniversaire. Et c'est le qu'on compte pas pas. T'as la bafia ma complexe. Moi joyeux anniversaire fallait ça là yo moni dog nzambe mutasala joyeux anniversaire. Et ça nzambe mutasala joyeux anniversaire. N'a pas fait ça pour Satan mutasala joyeux anniversaire. Il y a moi comme on gars il fallait ça tika fallait tranquille comme motema batane il nana ketchup ba fana ko tika fallait tranquille fallait linga ko te poser un poli fallait linga ba faire même poli te pembele na bon ce que ça qui fragani ta que le mama abi na mutune pardon moi anniversaire fait comme ta que le mama pona suka to ka anniversaire ne fallait lobby ah fait go engagement ba charge na yo fallait lo ba moi di cap la merveille ma bioche na pesi mbote sika zali et que la monangai fallait mo ça attention mon kili baby faut beaucoup prier nana ketchup faut beaucoup prier mon kili baby pour se protéger ba masque ba nini mon kili baby ngala linga tout le monde hey grâce nanga tika ko loboko nga fallait à salele nga joyeux anniversaire nga fallait ko sala mututu joyeux anniversaire pas artiste congolais mututu za pour ça fallait salele anniversaire pour salela ye on dit qui complexe boye bato bazo banga complexe la complexe bible ko za complexe bata mokilité zoba pour banga de bible pour ebi makambo e komami na bible soki na so déconner frappe yo mona te grâce na ngai ma bébé ma chérie mokili baby grâce bato bazo kufa butu mo itonga pourquoi grâce au talaka information pour ko laksa biso ba kiti wana eza même pas 600 €, ba kiti na teza 1000 €, au sana ngoni ateza 3000 €, ateza 10 000 €, on appelle ça moi 6 no linga au sana ngoni grâce mbizi o laksa biso ba jouer bana net na sens que Chantal moi non ça na ba jouer boité Chantal kanga monoko grâce tuna oza bourrique grâce toi te oza ma bourrique na mona ba bourrique mais yo za il est très moko donc je mo tanga ta ndo za wana bourrique yo banzoi bazape bo takelenga mbisi yo banzoi bazape polenga na zo ko teya liloba na zo ko bibangisa bino bo keba mukile baby yo zo na mama kofinga mama kofinga batute mama grâce mbisi tsama bolongo na sesambela mitala ya yona ya Rachel mutu zo milenge la famille na ye pona mutu mutu kotsambela copine to nzambe batela copine na nga moko bete nzambe batela bana na nga mbisi kofinga rate c'est pas bien moment to komi oyo eteke bato bafandi na bandako na internet wala na biso bato na basaka mambosala te bakati misala basala bezo basala bazo ba créer bandako bana ba mibali bana banda bana basi do fo ba bosser basala donc ti mundela ebisi bato bafanda na bandako mbisi na nga ma chérie eza jeté eza moche tembe ba biso tout semaine o so meki kata na parc o yambi yango faut beaucoup prier nga maman paradis na ça na rime Gilles Bagoué ma copine Jivette mon konza mele Jivette non pas ça grâce mbizi conseil Jivette grâce mbizi finginga Gilles vananga la bi kolinga ngala makambo te mbisi ato finga ngala sali eloko te kinga sana suka mère de fille fifi na boki ko ba faux profil na ngate Sonia Gigos na boki binote ya mbisa deke pa marilo moi ka do finga ngala pesa ki ye conseil petit na nga Dorcas la pesa ki ye kaka conseil mbisa ko mo finga nga yo no zo ko répéter mon kile baby grâce na nga o ko mo la so ba kiti o nga ifali aboka nga mais fali abenga na yo linga ko to ze poli linga ba te ben poli pembele nete bon ata fali c'est le jour d'anniversaire as artiste mboka tempo ko sala botum so ko sala bon premier anniversaire fali sala yo ko to lela ke pa fego pa fragano leli nem so na ketchup za kamadi na za sera na nga so yo bino bibate na za na poste te fallait bon so bi fallait bon ngale lo yemba ngale lo yemba wo bwaka yo mo te pas pervé ayemba nga nga c'est la nga joyeux anniversaire tembela ni tout ça ba tembela musique mon kile baby to ke na ba anniversaire na bangwana ya batuwana mutu zo milengela par yo reso fallait zo semble la yo bien oh grâce mbisi ndeza nzambe te yo so pela bafana na ye na vie na ye na bana na ye tala mbisi muta retard tu lo zaka na retard 2020 batu bazo kufa mukile zo beba yo zo na retard ya mabango nga fali nga ba musicien ba boka nga bon yo ba musicien ba boka grâce mbisi zo na nini
tala oza na ndaka studio oza na vie pasi mukanda ti siko bando bota Rachel ozwate vie ezo bongate kasi milimo ba musicien o ba la yo ba boaka basa milimo ba batu mabete yo mona bonde batu bien batu mabe ba musicien wana ba bebisa ba vie bana basi to ebite potana ba témoignage te net yo ba bebisa o na ba saper musu ba bebisa o grâce au lekana pour mutoza na manière akola so ba kiti ya bana te o ba bébé o bazo sala la poto e nyoso ba kiti zo changer oso na so kiti ya mwana o kiti ya salle de réveil so qui jouer salle de réveil mais toi t'es folle osa bourrique toi t'es folle dans ma caméra on peut se conseiller mbisi na nga chérie yo zo salo passé pour la vérité babi c'est vérité qui blesse le cœur oh là là c'est pour cela grâce à ça qui n'a pas si mais pinga ndeko na yo pour ça la vérité mino molimbe so no ba vérité te na ba 2020 ozo na kasabiso kiti ya mwana o Rachel azalaka wa mwana na nga liboso na longola bazemi est-ce nga na tinjo yo beta vino na internet nga na pesa ko ka conseil yo ko mo beta na nga ba vino na internet c'est pas bien pour ninga na lobisa rabino be grâce na nga mbisi na nga la ceci na nga tika fali pembeni sunga anniversaire ngo be ba fali asala nga anniversaire c'est nga anniversaire même wera même jibe mbisi buriki ta makambo zo ko ba internet o nga ba anniversaire bato e ba we la bible o aza na bible na ndako te asomba bible o yebi lo ba na nzambe te ami bongwana o azo kosa na ko sambela ami sola donc bon on kilo ndenge komi be mbisi na nga ti o moni ba nzeta mine ko tina ba minoko boye chaud faux profil na laka ki olobi falo yama na makambo jibe na wera na stopper no makambo jibe na wera ya kusala bono be miso pour kile baby mukilo comme sérieux toi na simple totalement évolution comment on va fonctionner comment on va marcher comment on va faire nazola ba même ta pondu grâce mbizi zela mbisi na ngai pondu na soleil o pondu Gilles voye bingat eko toko on taba na condition au moi kibi moi ni non c'est la moi 25 minutes allez na bando kalinga taba nga na sala bon mbisi na jumo occasion na zo lamba na yena do bana yo mbisi yo finginga yo moni po partager vidéo za rando te po ba fa na ba silika ki no expliquer ka est la fingi mbisi no finga ite mama la Rachel na nga ya ozo mona na 4h du matin ya mbisi na nga faut battre la Rachel quand on finga Rachel te pona za mama mo boti mbisi mais yo peut me to finga prince non finga Rachel pona ni gas mbizo tselinga na suka blonde na mutunde ko nanga mbisi na nga po ko finga obilolo na bongami kana ko ko bonga mate gas mbisi pona ko finga yo bi pona ko teya yo na ko saka na ndako vite fina longola ki perruque na suki na ngana oyo na sala ga tisa jana binga mona pesa conseil bo tikola ta ba perruque na mi mami ko na mutumbisi na ko bo longola ngo siko mona ka naturel mutu lokola makeli bata na sa mutu makeli bata mbisi so na check up na check kaka biloko nso foto tika ngo batsuki oyo mbisi na nga yo kumola aksebiso ba biloko ndako bakiti o sosolo bakana nga kana fingi ote to sala miso pa marela o moi kana fingi ote mbisi ma chérie na lobi no ka vérité ke yo banda ko laksa ndako o kari na fanda pa bato azui pe ndako tembesila ke lala kingai te na cheka yo na po boksala kana bongo bino mibale kaza kana problème no te ponga na chef na yo no sani obandi ko finga ba marila mwaka oyo vanda kana Paris nga mwana na nga kola kana banlieue na melaka ba diamba yango mwana dérangeanga nga mais grâce mwana nga sa même pas na des enfants dérangeanga maman na ya oyo futela mwana nourrice grâce ya 700 €. Grâce ko sa bateau bazana ba mboka na bambandaka nourrice à 700 €. Ils ont un bon foot à nourrice à 700 €. Même la crèche, tu as un bana. Moni na crèche, pour le bana qui na crèche. Ils ont un mukanda. Au gros comme ça, moi na crèche. Bourri qui zoba. Vous avez un mukanda comme ça, moi na crèche. Yo ça la kabo comme ça, moi na crèche. Vous avez bourri qui a Paris, moi à Paris quand il y a Paris, on a zoba. Moi les bateaux, moi ma boss, on va dans Paris, ma vrai Parisien. Zoba. Tala itala, ta il est très la grâce. Tu vois ma campagne marino moi comme les couillou. Kuyu no ano meleza makasi moni kuyu wana no 5 ans d'expérience moko so meliba kuyu wana ozui Biblia mokanda na Nzambe okomotanga ba verset za na kati ya Biblia na ba kuyu no wana za soko meliba kepa na yo fia kepa moni bato bongo vendre la Champs-Élysées na vrai Paris moni ba coronavirus ondenge ekotibwe ba kena ba campagne bazaka toujours na banda bongo na ba campagne oyebi banda ba campagne zoba ya bourrique ya grâce mbisi yabite mindele tout bakimi Paris na mini chopo Paris et policiers et belulu qui ba poussière ba nini malade kuna ndespote za kutu bien
eze belé ba kimi ba mo ba vrai mindele ba kela bandako ba koko na bango na ba campagne soki bandaka ba campagne ta ba iletro ba kela ba campagne ba kimi Paris yo Paris vanda ya wa Paris ba rawana siko vanda wana ngaza na ndako na Kiliancourt wana na Kiliancourt même pas 2 minutes à Kiliancourt na tikela ngo mwana grâce mbizi zoba na ya a mo ni ville nga na vanda ka mbisi na nga ma chérie je t'aime tellement beaucoup o mo ni ville nga na vanda Mandre le rose betango ba disciple na ngai bozana banzoi bozana bana paradis ba faux profil bo betango ka wana siko na biko bozana ba 7 téléphone ba 8 téléphone ba 10 téléphone bo beta Mandre le rose eza ville moko le la musu guerre se continue en France ba soda ba militaire ba ya ko protéger ville parce que ça ba ndako ba ya ba balinga bloco kala de ça ville moko za pli elekina ba ndako musu na ba Champs-Élysées na cher ville on a vendre la grâce mbizi tumba tata musole siko vendre na Paris na baluka tumba qu'est-ce qu'il est cher les chaussons dans les pieds ma belle mets les chaussons s'il te plaît mets les chaussons ba konora ne zokota tina ba sama kono mbisi nanga ngana fana na ville moko Mandre les roses Mandre les roses beta on internet tout le monde est ville moko za pesa na sécurité makasi na saka na ville moko mukie ah parce la rabaje ku tout makele les 20 minutes té et ville moko za cher ndeko biko futa ndako 900 ngade bo finga so déjà na chambre salon obi puis na futa ndako na futa 1000 € na Mandre les roses Mandre à parité mais moi je paye ngako na futa te papa paradis trésor iye mbonda ko na ngaba balanga nde na ya 1000 € ba 1000 centimes et quelques ndako on a mona nga ko na éducation à Paris même biso so baby sa Rachel Paris wana ya ba mama la direze belé Paris wana mona ko la ya tamaka mu grâce mbiso zo l'équipe Marie Laure o lo ba bourrique o mona nga ko bon mbisi tellement za bourrique hein bourrique o ko sala ya wulie toka makambo o bon zela non mbisi yo kana ba joueur nyonso o ba bima na Paris awa o ba Londres ba ni ba joueur ba footballeur pona msu zoba so na bi komba joueur ebiti ba footballeur mbis nazote ya yo grâce mukili baby luka sambela o luka bible so ko meli ba kuyu na yo wana mela ko ba drogue na wana tsaka o meli ba beleze ba whisky na yo mbisi luka zo ta bible pe mutu nyoso na moment o akomi aluka bible na ya sambela nzambe na ye solo mukile baby mbisi na nga so na peso conseil yo ka ko finga nga nete na peso conseil na linga ba pomite fomi lengele ba kuyu na so ko meri ba kuyu na yo yebisa ngai ba joueur nyoso bimona bo ba bima wana ba footballeur po nso za zobo ebite ba footballeur ba beta ka bale wana ba utaka na ba cité ba utaka ba mutuna ba cité omoni bato ba boto mona ba Paris wana ba na ba ministre wana so bana baza kuna posa ku papa na bango aso matanda kuna cité mais ba kenda ka net ya ba kimi ba ke ba campagne ba ndaka ba koko na bango na ba campagne kuna po mobulu ya kuna Paris toujours respirer maladie yote mozana zoba grâce mbizi zoba o ya poto na boîte na bato poso ko ya na avion okolo ba mambo kende ko ba lobe pa mangelo mo ka tena en direct wana soko zaki moza ma yele zoba bourrique ozolo sa soba biloko bana o mundela sala ka nyoso ba jouer moi sine so donc so to zana 2000 net to zana 2020 dans la 2021 biloko msusu ko bima sika biloko msusu ko bima sika ya musika donc aba misra bloko chaque 6 mois collection zo bima zoba graisse mbisi alors la sabso iloko au salle de réveil à moine so tali salle de réveil à moine ils a 60 € graisse mbisi bloko on c'est cher surtout internet ndenge kota bo lemba 2,50 € internet tu vas livrer la 10 € hein et loko yo yo mo la sabso ya mwana mbisi vraiment ndeko na ngana peso conseil yo zo finga on a l'atelier le perruque na bongisele ngana na yaka na loba na bino ba conseil na ko l'atelier perruque na bongisele te grâce mbisi donc ngamo zo atana ngai pona peso conseil na zo tana na kitala talali na bando cha poudre tile na matisi biloko farayon awa pa pona osola kana yo mbisi yo pona peso conseil yo no muta mukili wana papa paradis te na kena ngape fete te kana boso la boy. Pour vous avez une intimidation, vous avez tellement de grâce, vous avez tellement de conseil, et ça conseil. On ne sait pas vous zoba. Bakiti ya bana,
Moi, je suis dans sa portée marche bébé. Bon, dans sa marche bébé, on est dans le carrefour, dans le champ. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon, ya Elengi Yakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu be mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu be mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.